Bonjour, bonsoir et bienvenue encore dans Blessing Star TV. Nous espérons que vous allez bien par la grâce de Dieu. Biso penza mbabate nangolu. Lelo toesu na rubrique na biso ya toyekola kotonga bilamba. Nde bomona nazosala tracé ya robe évasée et kozala na manche panier et puis ba fleur eza na motif ya liputa na nga nde na osala yango embellissement ya nkolio na baya manche. Coupe oyo ya robe évasée cinglé esi tosala yango et soki olingi plus de détails ya ndenge nini okata robe évasée forme cinglé oyo na video na biso précédent ezali tosala robe évasée cinglé et awa nde nalobi na obakisa manche na ngai panier et puis motif nde na osala embellissement nango nde bomoni na miniature ya publication. Et là nazo mesurer longueur na ngai na correspondre yango na partie ba nyonso et wana na osala lati na nga mulai ezaki ya 100 cm comme longueur ya mannequin eza ya 110 cm na mesurer na 100 cm na nga na lati et puis ya mulai et puis na yo ozwa lati ya moke na compléter et wana na reproduire lisusu même coupe pour na partie dos. Partie devant na dos eza nango même chose et awa siko na olinga na kata manche na nga na okata yango na papier ba journal ba shopping pona yango nde permettre nga na sala ba forme panier na ngai et puis nakoya ko poser yango likolo elamba. Vous allez voir comment on va procéder, mais mesure ya manche ozokata yango comme si elingaki ezala na elamba, donc okata ba même mesure na yo na papier. Nga asali na nga ba papier shopping pona lakisa okoki ko travailler ka ateke soko oza na biloko nyonso tout technique oyo esengaka d'une manière professionnelle, mais avec ton mosusu ba biloko to boaka ko eza nango intéressant te, ça peut aussi t'aider à réaliser quelque chose. Ya wana ba vidéo na nga na kenda yango de façon simple pour yaki permettre muto te somba papier à calquer so oza mbonga papier à calquer te osaleli ba papier na ya shopping eko permettre pe lamba no kobima kaka kitoko. Wana bomoni na mesurer bomoni nde na zui contour ya manche na nga na poser yango et voilà nazotala eza ndenge moko et là à manchure na nga na obongisa yango bien, longueur na nga eza déjà tracé et puis na okata ba fil wana na okata nde permettre nga nasala dessin na nga ya panier sur cette forme ya manche na okata na papier. Je vais le faire deux manches et tant on okata yango pona ebine lote to o perdre ba mesure na yo te okozwa lati na yo o disposer ba ligne na yo selon grandeur ya espace ya ba panier na yo olingeli ezala neti nga nazwaki lati na nga wana ya vert. Grandeur épaisseur ya lati na nga na nde ezalaki espacement pona chaque espace ya ligne ya panier na ngai yango nde nasalelaki pona panier na ngai. Là nazo reproduire yango pona zwa manche mosusu et ton aussi ça ko reproduire nous en posa papier collant ya doublure na nga pona kende ko renforcer kingo ya partie robe na ngai et puis doublure wana na papier collant lisusu eza un peu soft o eza mwa pete pona sala copie ya ba motif na ngai ba fleur wana ifona kende su ko copie yango en tout cas eza musala makasi mais okozwa ton na yo pona osala. Awa na okata doublure na nga na préféraki robe na nga ezala doublé et puis na plier pe doublure na nga na forme à billet nazokata yango mais doublure na nga ozala un peu mukuse par rapport à robe mais côté ya likolo na osala yango même chose et tango ekokoma pona natia partie na ngai ya poche na osala ke poche na nga ezala attaché na doublure te ezala kaka attaché na partie ya liputa
et puis naki osala ba motif na nga moko ekozwa autant, mais il faut kosala yango avec patience po osilisa yango po yango nde ko permettre elamba na yo ebima kitoko. Ela nazotonga yango asiko na opose ba fil na nga na kataki na ba séparation ya ba mesure alati na nga azwaki na manche nasali ba croisement wana na machine. Et puis awa nazo repasser papier na nga ezala plat mpona kata cercle oyo nakoya kopose ba fleur ya motif ya elamba naza nango wana. Bokomona ere natongai na machine comment na retournaki nani ozwi kaka okronte yango à 2 mm et puis au retourner au repasser ndo ozwa ba dessin na yo. Ça dépend ya dessin motif nini ozala nango. Et puis mpona okata cercle ya manche wana ozwa kaka contour bras na yo ya mannequin et puis okati cercle ya katikati et puis longueur nango ekodépendre na combien des étages ya bakasa no olingeli ezalela to mosusu mpe kozala ba ronde so mpe eza ya ba cercle. Ça dépend ya motif oyo kozala nango. Et là naza kosélectionner ba fleur na bakasa na ngai comme il y avait ba couleur ebele nazo sélectionner yango de façon que nasala étage ezala en désordre te kasi ezala aligné selon le couleur. Na bandi na couleur noire na C, na tie bleu na deuxième position et la troisième position na tie pembe. Et là où eko se rassembler na panier nde nayaki kotia bleu na noir wana nde siko panier na nga na opposé wana. Et awa sikoyo après avoir rassembler en colure ya doublure na liputa nazo repasser yango ezala à plat esika moko mpona kende kokangisa épaule et puis nakangisa mipandi. Kokangisa épaule otiaka valeur à couture otongi yango ligne il faut respecter eza ligne à couture. Composer ligne à couture il y a deux parties ekutana ensemble. Et là voilà natie doublure sur doublure et je naoki kotonga na sous-bras na ngai nasali que poche na ngai ekokangama na doublure te. Donc doublure na kati ezala détaché na partie ya robe oyo ekozala partie extérieure. Donc naotonga doublure et puis tissu pan asko nazotonga bakasa na ngai nazosala yango eza mpenza mosala osala yango petit à petit. Nasilisi deuxième rangée na ngai ya nakoti na troisième rangée. Et il faut kosala yango ntango osala ozozala sûr ke eza kokole na oyo osalaki ligne ya liboso sori po se détacher te kweya te ntango kolata yango. Et là naolongola bapapier na ngai comme nayebisa bino okosomba papier akalki osaleli mais lokwa nga nalobaki eza leçon couture simple et rapide nasaleli na nga ba newspaper bapapier ya shopping mpona olakisa ke ata so oza na babiloko eza professionnel te okoki kotravaille elamba nao. Et là naolongola bapapier wana natikala na kitunga ya manche. Awa siko eza parti ya makasa se na okatakata na basinga nyonso nasalelaki mpona koluka koattache yango na katikati yango po epermettre nga mpe nalongola papier wana. Et voilà nasisi kolongola bapapier nyonso okorepase yango ezala plat et bafleur yango wana asko nazo disposer makasa na kingo. Na kingo ça dépend ndenge olingo tiela neti awa naza na koteste na otala position debout ou ya kotala likolo to ya kotala na sende okende bien. Et puis je vais na tester parce que nde nalobaki
robe nanga na sepele na ona nzoto ya mama Top Star na biso ya théâtre congolaise ya maboke na sepele na robe na ye et puis tant nasengaki basombelanga liputa wana bakende kokuta liputa na tende mutu andoteka maputa apropose bango oyo pe comme eza na makasi et puis voilà nde omoni ya ngai na tie mpe makasi ezala kaka liboso asko nazopose baepingle na nga mpona kokangisa manche na nga na parti ya makasa baparti oyo eza croise mpona panier ya manche yango nde ekotonga parti ya makasa na manche parce que kootia singa na polele te ifo ekangama elamba na elamba e awa voilà nauti kotonga nyonso nde natongela doublure na nalobaki doublure na ngai ezala part elamba mpe eza part ezala na manche na nga mpe nasali natongaki nanu manche na parti ya liputa epuis naye kosurpike doublure mpo na nini nasala ye bongo awa sikoyo naotonga eza espace oyo etikalaki kote wana ezalaki mwa mokie makasi mashine ekokaya koleka te nde naokangisa wana na maboko mpo na nini nasali bongo mpo bomoni temo bamasala nabenga wana ti bamasala basonge ya kitunga wana eza ekotelema telema so na bina tika yango polele bongo de temps en temps to moto aolata ekobanda obimaka esala propre te esala saleté nde yango wana ifale natonga yango bomoni couture nde ezala ya baveste na biso na niveau bamanchure baveste omona couture ezala na kati otali libanda omoni ezipami otali mpe na kati ezipami nde awa na eloko nasali donc natongaki nanu kitunga ya manche na parti ya liputa oyo eza lokwa parti extérieure ya robe yango moko après lokola doublure na nga ezalaki détaché naye kozwa sikoyo amanchure ya doublure naye kosurpike yango de façon ke nabomba salite ya basonge ya kitunga ya manche na ndenge ya kati la partie oyo ezalaki monene machine ekoka otonga eleka facilement nasalaki wana machine l'espace qui est resté lokola ezalaki mokie nde yango nazosala yango bapoint de côté na maboko nyonso wana eza kaka mpona nini ntango kolata ata osali bamouvement nde nini basonge wana ekobima te ozala toujours à l'aise na elamba na yo na nzoto yango wana elamba na ngai esili nyonso yango wana epuis poche na nga mpe na ndenge ya doublure boye omona yango te eza vraiment entre doublure et la partie pagne na ndenge ya kati et voilà ndenge na disposaki bafleur na nga na devant nga na tia yango neti ya mama Top te mpo ya ye ezalaki contourne nasali yango contourne bongo te ndenge na explike bomoni awa epuis napozaki mpe bacroisement ya basonge wana sur tisi fo koepingle yango avant ke na machine sino okoreusir manche te nde nazoloba napozaki yango ntina nsima te parce que awa mpe naolakisa ndenge nini na surpikaki doublure na ngai et pour obtenir ce que je voilà awa nde nalakisi kuna natongaki wana maboko oyo eza espace etikalaki tant machine asali mosala place machine ekoki koleka te nde naye kosala yango na maboko comme nauta kosala l'autre côté nde bomonaki e ntongo osala yango omoni salite emonana te ata soki olati yango osala bamouvement forte salite emonana te na kingo na préféré natia yanga kaka makasa liboso parce que ezalaki mosala makasi kokatakata yango mais ebimi kitoko